Tonga nayebi nakosimba ete na nzoto te. Mais ye Tshoura Mboma se permettaka, alobi ke non, ye soki oyelinga etel o catcheur na kobeta ye, o judoka na kobeta ye, o lutteur na kobeta ye, o moto asala nini na kobeta ye, parce que na émission na ngai alobaki ye asala 12 discipline. Ata oyeli ye 12 sportif ya badiscipline différent, akobeta bango. Ye azalaka clair na bamona ye. Yo nde ondire ozobanga. Nabanga omoni na ndenge mabe te te. Bana bato mosusu omoni moke boye, yo ye na lolenge ya kimoke, carrière nde kosila, carrière nde esili, esili, esili. Bafilme mpe batiango na YouTube. Ndenge des fois Tshoura Mboma, des fois nayebi te soki adépasaka bamona ye, omona ye alobaka ke asaffrontaka na bamaître nyonso tu. Alobi ke oyo aza makasi na bamaître chaque to, alobaka ke oyo aza makasi asenga ye komba, babunda. Akipaka kutu discipline te. Te te, yo asinga na kolinga bango nasana okomika ata boye. J'ai passé temps là, nga fona beto kaka na ke petit kutu na kobanga ekoma. Nalobi omoni makambo ya Shaka Zulu na Tshoura Mboma, ngambo nasilisa yango. Siko bawela nini? Te, me ngambo nasilisa yango mpo omoni Tshoura Mboma akendaki na ndenge neti ke atouchaki vie na ye, vie ya Shaka Zulu, machine de guerre. Sikoyo ye Shaka Zulu ayaki ya boye ono aluka Tshoura. Bon, nga Tshoura mpe kaka petit na nga mpe ya ntiango na ndenge mabe te. Fale kaka naboma moto kaka po biso toya mikolo ti fo boma moto. Na so wana Shaka Zulu na biso, Shaka Zulu non, aboma moto, boma moto o te, ngabi te, boma moto wana pire petit. Omoni na mokili makambo ebele fo toyeba yango. Nga na 60 ans, nga s'entraîner na maître Chihuahua, grand maître Chihuahua. Ozo comprendre, judo, il y a deux grands maîtres na judo, ozo comprendre? Grand maître Decantor na grand maître Kapata. Mutu mutu oyo ata explique oke ya wuti te ou oza na soki olandeli bakoko nono, bakokolo, bakokolo oya omona awuti kaka mpa bato wana mibale, grand maître Kapata na grand maître Decantor. C'est des grands maîtres, bato ya Jabako. Judoka biso okotune mpe lelo obi Jabako ayebi te. Jabako eyali Jeunesse Alliance de Bakongo na 68. Judoka mongala azala te na ndenge mabe te, na ndenge mabe te, mais c'est la vérité. Omoni ya mofu tolobaka mpe masolo. Jabako ezali Jeunesse Alliance de Bakongo. Sikoyo soki ozomona Jabako wana, ozomona bagrand maître Decantor a mokongo, moto ya Jabako. Omona bagrand maître Kapata, que son âme repose en paix, grand maître neti na film mokongo, bato ya Jabako. Omona bagrand maître Decantor bayebisa bagrand maître Mukuna. Mukuna kolanda ye mpo kolanda te mpo na komba Mukuna mokongo. Cher ami internet, na apesi bino mbote bisika bozali. Boza bon en direct ya Flairmont HD ya Demba Wemo, mwasa mandefu azalaka moko na Paris. Nde bozomona awa na kati ya plateau, naza ngai moko te, naza na maître JP Mandiangu. Lelo tokanga JP Mandiangu par rapport ya judo, par rapport ya ju, par rapport ya karaté. Akoexpliquer biso un peu différentes disciplines wana efonctionnaka ndenge nini. Nakopesa merci mingi na maître Chaka Zulu, ye nde permettre ke émission vraiment ezala réalisé lelo, mpo maître Mandiango azalaki un peu compliqué, mais grâce na ye nde émission esalami. Bambote mingi esika ye azali. Bonsoir maître. Bonsoir. Boni? Bien. Nayebi te kozala compliqué boye. Mwasa mandefu ebele neti na film. Lelo te kozala compliqué. Te, biso toka bato espiritu. Donc soki esprit etindi, etindi heure moko, esprit etindaki, mais heure moko heureusement nayokelaka grand maître Chaka Zulu deux fois te, abelanga te, kende kaka kobeta. Donc yango na ye na expliqué moke quoi, oyo nga nayebi. Ok, merci beaucoup. Ndenge outi kolanda na introduction na ngai, tobeta lisolo ya judo, ju na karaté, trois disciplines wana. Mais na omeka mpe oyo expliquer biso historique ya judo ebanda ndenge nini, parce que na connaissance na nga nayebi ke judo ebandi na 1968. Bon, nayebi te. Todécouvrir mpe kaka boye, parce que tobotama tokuta judo, mais tozoyeba te judo ekomaki na mboka na biso ndenge nini, parce que eutaki, eza discipline ezalaka mingi na Japon, mais na kati ya Congo eyaki ndenge nini mpe ebandaki ndenge nini? Nayebi ke à travers yo okoexpliquer biso na bana oyo bazobotama, oexpliquer biso vraiment, oéclaircir, parce qu'il y a des sportifs même historique wana bisusu ebele bayebaka yango te. Mais eza très important que yo, en tant qu'ancien, omeka ya koexpliquer biso vraiment historique wana. Ben, merci. Omoni, na mokili makambo ebele fo toyeba yango. Ngai na 60 ans, ngai s'entraîner na maître Chiwara, grand maître Chiwara, ozo comprendre? Mais eloko nakoloba, judo, judo en fait bato bacomprendraka te. Judo euti na ju. Omoni Jigoro Kano, ntango asali judo, baprise ya mabe yango na babengi ju, ozo comprendre? Wana langa bajaponais. Yango wana ju. Ju alongoli yango mpo ezalaki babiloko ya mabe, moto akokufa, alongoli yango. Après oyo normal, yango babengi judo. Judo donc euti na ju. Sikoyo bato ebele baka na confusion. Judo en fait, sans ju, judo ekozala te. Jigoro Kano, fondateur, ntango alongoli biloko ya mabe, biloko ya normal, yango babengi judo. Maître Mandiango, ere ozoloba biloko ya mabe, ozobaka biloko ya mabe mosusu ekoki koboma. Biloko ya mabe neti nini? Eza baprise de combat, bamatériel? Mais quand mpe koexpliquer biso vraiment à profondeur. Eya batechnique intégrale. Batechnique intégrale eza ebele. So yami nakota boye, oyo omoni nde nakoba boye, un vrai judoka à comprendre déjà quoi. En fait, omoni makambo mosusu ezalaka kokota ntina mozindo te. Mwani te, ngai na 60 ans, biso toyebi neti ngai nde na boye, moto akokoso te. Judo, il y a deux grands maîtres na judo, oza comprendre? Grand maître Decantor na grand maître Kapata. Mutu mutu akoya te expliquer oke ya wuti te ou oza na. Soki olandeli bakoko nono, bakokolo, bakokolo, oya omona awuti kaka mpa bato wana mibale, grand maître Kapata na grand maître Decantor. En fait, grand maître Kapata na grand maître Decantor, bagrand maître Lukoki bayali, bagrand maître Morgan bayali, bagrand maître Mukuna, c'est des grands maîtres. Bato ya Jabako, judoka biso kotune mpe lelo obi Jabako ayebi te. Jabako eyali Jeunesse Alliance de Bakongo na 68. Judoka mongala azala te na ndenge mabe te, na ndenge mabe te, mais c'est la vérité. Omoni ya mofu, tolobaka mpe masolo. Jabako ezali Jeunesse Alliance de Bakongo. Sikoyo soki ozomona Jabako wana, ozomona bagrand maître Decantor a mokongo, moto ya Jabako. Omona bagrand maître Kapata, que son âme repose en paix, grand maître neti na film mokongo, bato ya Jabako. Omona bagrand maître Decantor bayebisa bagrand maître Mukuna. Mukuna kolanda mpo kolanda te mpo na komba Mukuna mokongo, bagrand maître Morgan. Yo wana na oswike yo te, mpo awa bamaître bayali awa na poto. So na bamaître bayali, mpo moni époque emataka neti bamaître Ziko, deux fois te, badouble wana, aigle, oza comprendre? Mais oyo nakobeta sikoyo, niveau ya likolo wana, ebandeli ya masolo, mpo moni mokili eyali, le monde évolue quoi. Ndenge ozokende, ntango ozomona bagrand maître Morgan, bapremier élève na ye, grand maître Morgan abimisa na 70, na 73, grand maître Samouraï na grand maître Sobin, tout ça c'est de Bakongo, bato ya Jabako. Bon, soki ekovandaka te mpa Bakongo na Bakongo, ozo comprendre? Bato baye, bagrand maître Kapata abimisa bato ebele, mais différence ekokozala entre grand maître Kapata na grand maître Decantor, parce que pas grand maître Decantor, il y avait tout. Judo eyalaki, karaté eyalaki, akomema bibende babengaka tofili eyalaki, ju ezalaki, ozo comprendre? Mais c'est des histoires oyo tolingaka toyebaka yango. Même grand maître Chiwara aleka pa grand maître Decantor, ozo comprendre? Grand maître Chiwara aleka place ya grand maître Decantor. Na kati maloba te. Bongo maître Jima Mamisa wa uti kotika biso ces C'est des derniers grands temps. maîtres. Jima Mamisa, c'est des grands maîtres wana, c'est des grands maîtres oyo omoni omoni kotanga bakombo ba maître mpe kaka po ba maître mosusu bakóma na bango kaka ba maître kaka boye, aye kaka boye, abetaka nde bato bamelaka masanga. So moto oyo nazwi ye na mouvement, non, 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 là ce sont pas des maîtres, hein? Ce sont pas des maîtres. Maître yali mpo owa maître, maître ya maîtrise. Obinga na kopesa exemple, grand frère na nga propre na landa Drisha moto, maître grand na nga propre. Nga na bandi sport avant ye. Nga nati ceinture noire na 79, j'avais 19 ans. Mais moto maître asala art te, nabetaka ba maître na kini, moto akobuda aza te. Nga na njula de naissance, ozo comprendre? Moto maître aye kosala sport ntango aye na Londres, obi na minute akoma 5e dan. Atika na ye. Na king boxing te, wana ya masolo mosusu te, wana ya masolo akati. Donc grand maître po via na kini, mais vieux saluti kaka ndenge ezalaka, via ozonga samedi. Merci beaucoup, maître Mandiango. Ndenge olobi na introduction par rapport à ba maître, nombre ba maître oyo osili kotangela biso déjà, na représenter ba condoléance na ngai na famille ya maître Jima Mamisa oyo autaki kotika biso. Vraiment, na tous les judoka ya Vita, oyo ya Mbiza Ozone, ba judoka tout ya Lukunga. Donc courage, bouti perdre grand maître, hein, mais on est toujours derrière vous. Tokotika bino te, toza toujours ensemble. Toyebi ke atiki bana ebele, atiki ba maréchal Nzube, atiki boza tellement ebele, moya otanga bakombo eza te. Mais sikoyo ndenge Jabako ezalaki créé mpona bajudoka ya Bakongo, sikoyo wana ezalaki maître Kapata, bakendaki Japon kotanga kuna nde baye na judo na Bakongo to Bajaponais nde bayaki na Congo? Non, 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 maître Kapata, grand maître Kapata. Mpo nga so nabengi maître Kapata, naomona na mal à l'aise. Grand maître Kapata, en fait, grand maître Kapata, c'est quoi? Makambo nini eleka? Grand maître Kapata, papa na bango ayaki cuisinier. Oza comprendre? Au fait, papa na bango osala place ya mundele. Sikoyo mundele anga koba mokolo ayaki na mwana, mwana wana sikoyo fale mundele japonais wana alakise judo, oza comprendre? Ale atuni papa grand maître Kapata, alobi na ye: "Ah, yo kozala na mwana te ede asa koli mpo nalakisa ye." Ale papa grand maître Kapata amemi grand maître pa japonais. Amemi lokwa mwana na ye. Mwana ye balakisa. Soki balakisa bango, grand maître ate kobo noir mo moto alakisa te. Bazwi grand maître, bake na grand maître place ya japonais. Japonais yango ayaki cuisinier po père ya grand maître Kapata akosala wana, memi mwana ndenge ezalaka te, ale apprendre yango. Donc ba vieux wana, c'est des monuments neti na film. Ba grand maître Kapata, que son âme repose en paix. Ba grand maître, ba décantor, toza na omoni biso Bacongolais toza na art akosakana te, niveau judo ata niveau karaté, ozo comprendre? Niveau karaté, soki nabeta neti lisolo ya neti na niveau ya karaté, hein? Na moto aleka nga na motu liboso boye ezali grand maître Brice Makabi, fondateur ya Mokumbusu. Mpo mona bato mosusu bayebaka mpe masolo te, aya kaka nga na Mokumbusu, mais faut yeba base au fait. Po moto, je te donne mama coupe, moto akokota doute wana aza te. Mais ta mosusu oyebi te, na présentant petit na nga Patrick Bonioko, grand maître ayaki ya boye, tokutana grand maître na bitala fondateur, moto ya Mokumbu fondateur. Mais grand maître Makabi, na expliquer neti petit na nga Tony Mokumbusu, petit wana, petit wana alingaki ayebisi nga binanga: "Vieux, faut expliquer nga nano nayoka." Navandisa va petit, na expliquer petit, petit avandi babi: "Oh vieux." Nabenga grand maître Brice Makabi, azali ti lelo Neson, ye moto asala Mokumbusu. Asala Mokumbusu ndenge nini? Mpo na expliquer judo te, sikoyo nakoti sikoyo na karaté. Mpo Mokumbusu, mpo bato ebele basambuyaka. Grand maître Carré afungola dojo na ye, grand maître Carré afungoli dojo na ye oyo babengi Dan Mabeka Dragon Noir. Wana na karaté? Na karaté. Mokumbusu oyambaka ebele. Grand maître Brice Makabi, oye na judo ake na yo mpo baoke pa grand maître Kapata, oye na ju ake na yo, oye na masolo ebele. Yango nabenga Mokumbusu. Oye mpe na niveau boxe mpe bu mpona bato mosusu akobeta likofi, ta mosusu akobeta likofi neti boye, mais moto mosusu akobeta likofi, omoni likofi so okangi déjà likofi boye, omoni nde nakangi yango, nayebi te so omona ekomi deya marteau. Likofi boye ya marteau eya te kokanga neti boye te. Soki okangi deya likofi boye, ekomi marteau. Siko ndenge akobetela ngo, nakobetela 45 degré po tamisi kosatandeke, nakobetela boye, nga nakobetela boye. Sikoyo ozo comprendre, faut kozala makambo ebele kaka na nzoto. Ozo comprendre, makambo ebele kaka po ezala na nzoto, mpo eya te ono karate karate kaka, o judo judo, o ju ju te. Faut nyonso ozala nango neti bato bakotisa so spirit wana. Bagrand maître Brice Makabi akosala karate, mais heure moko okende pa grand maître Kapata na Ngiringiri. Ozo comprendre, biso heure moko omona mpe ke omonanga na Njili, mais na Kuzu nali pa grand maître Samouraï. Omoni bato wana oloba no, c'est baicône. Grand maître Samouraï aokende pa bagrand maître Kapata, ali élève ya grand maître Morgan. Grand maître Morgan na Ntiangu na Kingasani aye kobimisa bamaître Samouraï. Ozo comprendre, maître, grand maître Samouraï baye kobima, babimi na bamaître Sobin na 73. Nga naki na 13 ans. Sikoyo bavieux wana, ntango boya na ye boye, okoprendre makambo ebele wana. Bavieux grand maître usu, faut bowumela. Mais vieux, soki omoni vieux boye, grand maître Samouraï, ondima te, calme, posé, réfléchi. Oza comprendre, ateke bamaître loko omona sikoyo, omona maître ayaka boye, faut atumbulaka civil po. Ben non, non, ben non, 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 non. Ngai na Paris banayebiki bamaître bayali na bango, mais ngai nayebi oyo ngai namona maki bamaître me badouble one, po double one soki oswani, osentir ma soza moto esprit oyo aza noko, mais calme. Ozo comprendre, bamaître eziki wana, omoni maboye, babu calme, calme, avandi bokosola tranquillos neti na film. Mais par contre badeleka mosusu bayali, omona oyaka bo babufa, olandaka bacivile, omoni yo, ben non. Tokóma point wana, tokóma point wana. Wana obeti déjà histoire ya maître Kapata. Sikoyo yo, sikoyo parcours na yo, parcours sportif na yo, okotaki monde ya sport ndenge nini? Ah, petit, ah, ben, ben, petit, omoni nga nde na koloba boye, nga na vrai Congolais yo yo. Maître Wandiangu, avec beaucoup de respect, kombo na Dembo. Eh, Dembo, eh, Dembo, eh, mwasa mandefu ebele na bi. Omoni bato balekaka nga na sola na maître Chaka. Maître Chaka soki atomboki, c'est chaud, mais so natali ye boye, amasa na nga, ma petit na nga Chaka Zulu. Ah bon? Eh ben oui, moi j'ai 60 ans. Il fait trop jeune. Jeune, bokolandaki bote wana te na bandefu wana ndenge ezalaka, asolaka bien. Ozo comprendre, moto akosola bien, faut bokende na ye na temps normal. Ngai nakosilika lelo, atali ngai na misu, na kotika ye. Ata tomboki na ye, so natali ye, aotika. Yango na babengaka ke eza bolingo fete. Ozo comprendre, moto oyebi na loi, okosimba ye te na nzoto. Mwana mwasi babetaka ye te, ya des principes, hein? Na vie nga nde na baboye, nga na Rwandais te, o soki Burundais, soki Ugandais. Nga bato ebele bayebi nga parcours na nga, kaka bato bakomona nga soki oyo naye nde tina bake, omoni nga na sa te. Wana eza neti omoni baparveni, baparveni oya ngai nasala bo nasala te. Moi je me suis entraîné avec grand maître Chiwara, déjà c'est chaud. Grand maître Chiwara ya masolo mosusu kutu aya koluka nga na ba 74 74, nga naki na 14 ans naki santu. Eya kutu likambo te ke oyo nakobeta lisolo neti ya boye te. Bato bayebi bafrank Foila, bapula de Versas, babona Manzala, bagrand maître Mifuneki ya Belva. Kolanda te ke nde omonaka Mifuneki ya Belva oyo alataka baversas banini, keba, grand maître neti na film Mifuneki ya Belva. Bayebi ntango tsoka ya olukanga nayosala godjuru pa maître Mwalf je mucheche. Ozo comprendre, dans l'entretien masolo akati mpe, ozo comprendre, ezali ju eyali na makambo mosusu. Mais moye oya naloba, omoni nga nasalaki boye, omoni nga nasala boye te. Ndenge tosolola na yo boye, bato batala babi wana JP Mandiango kisisiki tia na ndenge mabe te. Donc nga nakoexpliquer l'essentiel mpo na nga naya na expliquer na mission na yo. Mingi bayebi jaba. Koyeba mpe esalaka mpe mwa bien, bayebi ke maître Mandiangu aza ndenge oza vrai Njilois, obandi bana Njili kaka mpe bayebi te. Bon, sikoyo club na liboso oyo obambana na tatami eza nini? Ngai nayebisi yo, nasala na grand maître Chiwara, nasala na maître Mwalf Mucheche oyo babengi Tenku Morio, navanda na bato basali bison, obi bison. Soki nakobetela bison, eya sikoyo omona grand maître Morgan. Grand maître Morgan, belève na bimisa na 73 73. Eya maître Sobin, grand maître Sobin, ozo comprendre, na minute oyo 9e dan neti na film na grand maître Samouraï. Grand maître Samouraï azali awa tout à l'heure kutu na si. Bon, entre parenthèse, wana ba bavie. Donc mpona kende na mozindo kutu eza kutu te, mpo bato wana naka na bango boye, donc c'est chaud. Yango napesako exemple ya grand na nga. Grand na nga azalaki na Kini kuna, nga na bandi sport avant ye, mais abetaka bamaître na Njili, adrisha moto, maître Viadrien, mais aza sportif te, mabetaka bamaître na Njili wana, bayebi nde nako banjila bayebi. Mais sikoyo asala sport a 5e dan na king boxing. Vie ali expliquer bato makambo bayebi te, neti jabako, bato ebele bayebi yango te. C'est très important na émission na yo. Moto mosusu otamisa ayebi jabako te, mais un bon sportif, mais à partir ya émission na yo ayebi jabako. Oh, jabako, jabako nini yango? Mais un bon judoka, ozo comprendre, mais ayebi jabako te, à partir ya émission na yo. C'est ça qui est très important. Mais oyo akolobaka omoni ngai, omoni ngai te, wana ya bafutilité. Soki bayebi yo, bayebi yo. Omoni neti bazo na Njili, okokoselango makambo te. So oza no maître te ko na Njili, bayebi na bango wana maître te. Nga na sikoyo Njilois de naissance, biso toa bato ya boye. Ata nakokende entraînement, omona maka kimono na nga na tiango na saki, voilà. Sikoyo maître Mandiangu, soki neti embuscade moko ese présenter devant yo na différentes disciplines, judo, ju, karaté, différence eloko nini elakisaka oyo aza judoka, oyo aza moto ya ju, oyo aza moto ya karaté? Ah. Petit eza likolo liboko to? Non, nalobi un judoka ala ndenge na ye abundaka, moto ajua na ndenge na ye, karateka ala ndenge na ye, boxer ala ndenge na ye. Oza comprendre, nyonso tu wana ezali omoni bitumba. Même judoka, même moto asala ju, même catcheur, wana eza makambo mosusu. Makambo oyo eza ya bitumba, bato ebele bayebi yango mpe te. Bitumba ya pembe. Te, eya makambo ya pemba te. Bitumba faut oyeba yango. Alors soki neti oyebi ke wana moto ajudoka, wana aza boxer, eservir nani? Eservir na eloko moko te. Mais bitumba faut koyeba yango, mpo bato mosusu omona ya monene apake ya omona motu mwa moke boye ekwede ana oya na kobeta motu wana te, mpo oyebi état d'esprit ya motu wana te. Oya bamemi olumbelumbe, alo comprendre te. Bon, soki oyo olakisaka ke ono nabeti ye ushimata, o nabeti ye kagato, oyo nabeti ye uppercut. Petit, il y a des choses, uppercut eya te. Petit, makambo uppercut eya te, wana tokomi na niveau mosusu. Oh, oh, mais nalobi ayokasi ngai nde nabongana na 60 ans. Moi, j'ai 60 ans. Yokasi ngai na kolinga bango nasa nokomika ata boye. J'ai passé temps là, nga fona beto kaka nake. Oh, nakei. Yo oluka makambo spectacle. Oh non, nasala kumika ta, oh non, nabete tate. Ben non, mais ah, ouais, n'importe quoi, n'importe quoi. Donc faut ah, mamla oloba peut-être grand maître Chaka Zulu acomprendre place na yali. Ok, merci beaucoup. Sikoyo année oyo, année na yo awa, bando ya poto, na ndenge okutaki sport na évolution par rapport à baoyo bazoya na biso mpe baoyo toyokuta bino na Paris awa ou bien na mikili ya poto, sport eza na évolution nini? Ah, évolution nini? Mpo bato ebele bana bango, bana bango badélinquant. Nga nayebi a bo na Paris, bo nayebi te, nakobosana nga mpe. Mais nga so naya na Paris, neti na sport côté karaté, namona bagrand maître Brice Makabi, na côté ju naomona bagrand maître Samouraï, naomona bamaître Firmin. Maître Firmin aza élève ya grand maître samouraï. Non, nga na otangelo bato oyo nga nayebi oyo batambolaka normal, bamaître Ziko, badouble one, emabe balourd, oyebi lourd, président ya bajudoka, petit moko très poli, bapetit nanga bijou, bamaître Sandruma, petit mais costaud, masola kitoko, oye lokuta mbuyema te bosolama. Bon, entre parenthèse, petit moko aluka problème na ye, akomelanga sikoyo, abi nanga: "Ah, mais vieux, tala maître Sandruma." Abi: "Ah, petit, na mboko bato mosusu badi soki otumbuli ye, moto akodéfendre yo aza te, mpo déjà ye moko na base asolaka bien. Sikoyo yo olingi nasala nini o te, vieux?" Mais nabengaka maître Sanduma, nasoka na ye, nabenga petit, asenga maître Sanduma pardon, maître Sanduma mpe apardonna ye, et puis voilà. Mais bajudoki ebele baye baolinga base faire valoir, c'est pas bon. Donc conseil na kopesa bango, balanda exemple ya ba te. Conseil na kopesa bango, conseil nga na mokolo te, petit. Kasi na bi par rapport ya eza eloko oyo yo olinga na vie, osala na vie na yo, ozo comprendre, evalorisa mpe malgré mosala, mais mwa sport wana yango evalorisa yo. Sikoyo awa ozomona bato bazorépéter yango mabe, eza lokola mwasi obali ti mwasi obali, soki azokende na réputation mabe, yo opesa conseil to opesa ye ordre? Te, na opesa ordre te, mpo baa baresponsable. Attention, baa baresponsable. Neti petit na nga nani, l'imbattable Tshoura Mboma, nabenga ye, napesa ye mpe conseil, pire petit, biso toali mpona encadrer yo, kasi yo ozala vieux kaka, vieux kaka boye. Nabenga petit frère, nayebisa ye: "Tshoura Mboma, tala boye boye boye." "Ah vieux, nayoki." Mpo aza petit, famille eza famille, omona famille kolakisa boye te. Nga nakozala desi neti bamaître nga nasepelaka neti na maître Ziko. Maître Ziko nalingaki trop, maître Ziko, franchement, maestro nani, comme J3, obi J3, maître Dao, bilamba ebele neti na film, hein? Maître J3, un bon sportif. Bauti ba grand maître Lukoki, obi grand maître Lukoki, ba grand maître Lukoki wana sikoyo bango bato ya Jabako. Soki omona balukoki, ba grand maître Lukoki, bapetit ya Alain Mvukulu, bapetit na nga oyo nani, nani, nani oyo, comment s'appelle? Oluka makambo spectacle. Oh non, nasala kumika ta. Oh non, nabete tate. Ben non, mais ah, n'importe quoi, n'importe quoi. Donc faut ah, mamla oloba peut-être grand maître Chaka Zulu acomprendre place na yali. Ok, merci beaucoup. Sikoyo année oyo, année na yo awa, bando ya poto, na ndenge okutaki sport na évolution par rapport a baoyo bazoya na biso mpe baoyo toyokuta bino na Paris awa ou bien na mikili ya poto, sport eza na évolution nini? Ah, évolution nini? Mpo bato ebele bana bango bana badélinquant. Nga nayebi a bo na Paris, bo nayebi te, nakobosana nga mpe, mais nga so naya na Paris neti na sport côté karaté, namona bagrand maître Brice Makabi, na côté ju naomona bagrand maître samouraï, naomona bamaître Firmin. Maître Firmin aza élève ya grand maître samouraï. Non, nga na otangelo bato oyo nga nayebi oyo batambolaka normal, bamaître Ziko, badouble one, emabe balourd, oyebi lourd, président ya bajudoka, petit moko très poli, bapetit nanga bijou, bamaître Sandruma, petit mais costaud, masola kitoko, oye lokuta mbuyema te bosolama. Bon, entre parenthèse, petit moko aluka problème na ye, akomelanga sikoyo, abi nanga: "Ah mais vieux, tala maître Sandruma." Abi: "Ah petit, na mboko bato mosusu badi soki otumbuli ye, moto akodéfendre yo aza te, mpo déjà ye moko na base asolaka bien. Sikoyo yo olingi nasala nini o te, vieux?" Mais nabengaka maître Sanduma, nasoka na ye, nabenga petit, asenga maître Sanduma pardon, maître Sanduma mpe apardonna ye, et puis voilà. Mais bajudoki ebele baye baolinga base faire valoir, c'est pas bon. Donc conseil na kopesa bango, balanda exemple ya ba te. Conseil na kopesa bango, conseil nga na mokolo te, petit. Kasi na bi par rapport ya eza eloko oyo yo olinga na vie, osala na vie na yo, Ozo comprendre, evalorisa mpe malgré mosala, mais mwa sport wana yango evalorisa yo. Sikoyo awa ozomona bato bazorépéter yango mabe. Eza lokola mwasi obali ti mwasi obali, soki azokende na réputation mabe, yo opesa conseil to opesa ye ordre? Te, na opesa ordre te, mpo baa baresponsable. Attention, baa baresponsable. Neti petit na nga nani, l'imbattable Tshoura Mboma, nabenga ye, napesa ye mpe conseil. Pire petit, biso toali mpona encadre yo, kasi yo ozala vie kaka vie kaka boye. Nabenga petit frère, nayebisa ye: Tshoura Mboma, tala boye boye boye, avie nayoki mpo aza petit. Famille eza famille, omona famille kolakisa boye te. Nga nakozala desi neti bamaître nga nasepelaka neti na maître Ziko. Maître Ziko nalingaki trop, maître Ziko. Franchement, maestro nani, comme J3, obi J3, maître Dao, bilamba ebele neti na film, hein? Maître J3, un bon sportif. Bauti ba grand maître Lukoki, obi grand maître Lukoki, ba grand maître Lukoki wana sikoyo bango bato ya Jabako. Soki omona balukoki, ba grand maître Lukoki, bapeti ya Alain Mvukulu, bapeti na nga oyo nani, nani, nani oyo, comment s'appelle, comme bapeti na ye kimi boye, alobaka te, calme, bapeti Nzengele, Serge Nzengele. Ozo comprendre? Alors nakosenga na bato mosusu balanda nanu, balanda comportement ya bato neti bamaître Ziko, bato neti balourd, ozo comprendre, bato neti double one. Mais sikoyo ndenge des fois Tshoura Mboma, des fois nayebi te soki adépasaka bamona ye, omona ye alobaka ke asaffrontaka na bamaître nyonso tu. Alobi ke oyo aza makasi na bamaître chaka to, alobaka ke oyo aza makasi asenga ye komba, babunda, akipaka kutu discipline te. Te te, omoni makambo ya Shaka Zulu na Tshoura Mboma, ngambo nasilisa yango. Sikoyo bawela nini? Te, me ngambo nasilisa yango mpo omoni, Tshoura Mboma akendaki na ndenge neti ke atouchaki vie na ye, vie ya Shaka Zulu, machine de guerre. Sikoyo ye Shaka Zulu ayaki ya boye ono aluka Tshoura. Bon, nga Tshoura mpe kaka petit na nga mpe ya ntiango na ndenge mabe te, fale kaka naboma moto kaka po biso toya mikolo ti fo boma moto. Nasola na Shaka Zulu, na biso Shaka Zulu: non, aboma moto, boma moto o te, ngabi te, boma moto wana pire petit. Malgré ntango mosusu makambo mosusu mpe alobaka mpo ata nga mo nabengi ye mpe bomona alobi: oh, mais c'est quoi ça? Ozo comprendre? Mais aza kaka ya ngai, yo kaka kiaku kiaku kiangana kiangana, nabomisa moto, moto esili. Sino tenge ekende na ndenge mosusu. Mais nga soki okutani na maître Chaka Zulu, tuna ya bano: non, maître Mandiango moto aboma moto wana, naboma moto. Bomoni, koloba na monoko eza ndenge mosusu, bitumba eza ndenge mosusu. Moto akoya alobi na neti nga, ekogêner nango nga te. Moto akolobaki nga na kobeta bato, ekogêner nga te, namonaka eloko moko te. Mais action boye eza makambo mosusu, monoko c'est autre chose. Ozo comprendre? Action, c'est autre chose. Ozo comprendre? Tala, bon, j'aime pas parler de tout ça parce que Oh, maître, loba, micro eza ya yo, journée eza ya yo, émission eza ya yo. Alonga bafutilité. Tala, omoni, na ndenge mabe te ke bana bato mosusu, omoni moke boye, yo ye na lolenge yaki moke, carrière nde kosila, carrière nde esili, esili, esili. Bafilme mpe batiango na YouTube, mais ça sert nga nako se permettre te nalobaki non. Nga nakosimba na mutu deya mutu nga nayebi, nakosimba te na nzoto. Te, mais ye Tshoura Mboma se permettaka, alobi ke non, ye soki oyelinga etel o catcheur na kobeta ye, o judoka na kobeta ye, o lutteur na kobeta ye, o moto asala nini na kobeta ye, parce que na émission na ngai alobaki ye asala 12 discipline. Ata oyeli ye 12 sportif ya badiscipline différent, akobeta bango. Ye azalaka clair na bamona ye. Yo nde ondire ozobanga. Nabanga nani? Oluka polémique, nakobanga ekoma apeti kutu, nakobanga ekoma. Nalobi apeti na nga. Non, wana ya polémique. Ngai na telefone nakobenge tout de suite. Et puis mpe ntango mosusu mpe so namona déconne, nabengaki nga mona, yebisi ye so azolanda wana mpe aoyoka. Soki c'est mon petit, soki adéconne, nga nabengaka ye. Na obengaka ye, nayebisi mpe ke non, nasepeli te. Ozo comprendre? Soki mpe alobi mpe bien, alobi bien, nabengaki mpe nabine, ah, alobi bien, mais yo osinga na se permettre na bango non, ah, Tshoura Mboma na obe te, Tshoura Mboma te. C'est likofi, likofi. Oh, likofi, likofi ekote batshoura te, franchement. Ekota te ndenge nini? Bo ekokota te po apeti na nga te. Bo ngai nasala biso mpona peti ya apeti na nga, ye moko ayebi. Olanda maître Tshoura Mboma, moni oblokaka mo. Mama na ngai, nala ngai na coronavirus te, mais petit sœur asekisi ngai nde mo osekisi nga. Tala, omoni bitumba, c'est ya esprit, avec esprit. Ozo comprendre? Kobeta bato wana, masolo mosusu. Bitumba wana, masolo mosusu tegoma wana, makambo mosusu wana, makambo mosusu. Kobeta moto ya makambo mosusu, parce que na bana ta normal. Omoni, kobeta motu, la force c'est la raison. Keba, la force c'est la raison. Eya te kosala ju yo namona te, koza ba grand maître. Na bapaquet. Déplacement soki kosala yango te, babeti yo. Ah, ah, tala nga na biso mona makambo ebele. Nga maître Tshoura bakota na libulu, nga mna kozala wana. Nga grand maître Tshoura bakota na libulu, nga naza wana. Ozo comprendre? Bagrand maître nga na sona bango, bagrand maître oyo akobenga nga grand maître Brice Makabi, fondateur ya Mokumusu, c'est des vieux neti na film. So osona bango, ozwa inspiration mosusu. Wana eza makambo mosusu. Ozo comprendre? Kimbinga ya makambo mosusu. Omoni bamaître mosusu okotia bamaître batili ma babrique ya jaune, buka yango, akobuka yango te. Ekomaka mosusu, ekomaka mosusu mpe koma yaka niveau niveau ou oza ceinture noire, otikalaki ceinture noire na yo, ou okema na nzela mpe na nzela mpe masolo mpo yo maître normal ndenge ezala na ntango wa maître bakotila yo ma bao baomoni mabanga, babrique ya jaune wana, fo buka yango. Ah, bon, makambo mosusu tokoloba te, tokoma agité. Bakopesa wana, bobeta, okata ye loboko. Ozo comprendre? Ah, nabosani kutu falo wana nango kaka wana mpo nanga nabuka yango. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup. Omonake nabuki yango, ma nabuki yango. Ok, tokoba se kokoba. Napesi bambote na nga na maître Maurice na Toulouse. Bambote esika ozali. Natika na mwa deux trois dernières questions ndenge natuna. Oza réputé na kisi, nayebi te, kisi ya coup de tête ou bien okataka bato banzoloko ya likofi. Maître Mandiango, oza na pusa no napusani babiloko wana, vraiment nayebi te soki ezalaka nini mpo toyeba biloko wana kaka na Kine, mais yo osala yango na niveau ya poto quand même, nayebi te. Mais te, ngai na nabeta moto motu te. Te, na nabeta moto motu te, nabetaka motu te mpo motu na motu ayemaka mibele, eza sacré. Okobeta ngo motu te. Omonika wana ya masolo ya balabala. Nde ekisa motu to akude te, banzoloko wana osala yango te? Te. Osalela bato te to yo moko nde bakata oni? Te, makambo mosusu ezali ya makambo na ndenge mabe te, ya makambo ya famille. Nga moto akokatanga te. Nga kisi ba jamais okatanga kisi. Okatanga kisi ndenge okatanga kisi te wana obetela yo, ezali masolo ya kati. Kisi oyo bakataka mutu, bakopesa bikila. Au fait, ozo comprendre? Mpo bakati yo, mais bato mosusu bayali bana yango ya famille na bango. Donc wana ya makambo mosusu mwana kote ya te quoi. Ozo comprendre? Voilà oyo nakoloba. Question soki ezali, otalaki combat ya Teddy Riner, je ne sais pas, mais défaite na ye, soki olingi osala remarque sur le combat na défaite ya Teddy Riner, oloba nini? Ah, eloko oloba ya te. Eloko olobaka yaliki, soki obundaka bundaka trop, mais bato mosusu bali omona, avandaka, batalaka yo, atalaka yo, atida yo, atida yo, amoni bapoint faible na yo, nde place akobetela yo yango wana. Akobeta yo mpo yo obundaka, obundaka, batalaka yo ti ozobunda, bakotala obunda, bakotala yo, bakotala yo, bakotala yo. Ah, faine yango wana. Kasi babetaki kaka na faine wana, bazalaki nango ti babeti ye ara, yo beti eloko, bacontre yo, opoli. Mais tout ça, c'est rien. Bitumba eza esprit, spiritu. Sans esprit, ogagner te. Bitumba mpo ozala na esprit, eza na kati na yo. Mpo ya des bagarreurs. Omoni nga na solo wana bandeti mpo na soda chef d'état major Jean Paul Onema Engambe. Petit mabeta lisolo, eh, Jean Paul ngabi oyebi ye te. Jean Paul, c'est un bon gars. Onema, il parle pas. Soda, oh, soko solo na ye boye ko omona, oh, mais non, mais Jean Paul a grand esprit, grand esprit. Sikoyo mpo monaka grand esprit, faut tanga yango. Sikoyo bo soki yo moko oza esprit, ocomprendre po moto aza esprit alobaka na ye te, me kotumbula ye te, hein? Kotumbula ye te. Kasi yo ntango otumbuli mutu, sikoyo omoni face na yo, bando otonga ye ko mutu wana aza mutu mabe, mutu wana abetaka bato. Bongo aza liboma mpo abeta yo? Akobeta yo mpo yo otumbuli ye. Mais ntango bozosola no boye, eya bagenre mono badouble wana, double wana yebi te soki osola wana ebima boye na bamaître eziko osola na mutu, bozosentir make non, oh, mais mutu oyo responsable posé. Mais sikoyo soki yo otumbuli, esiko yo asani abanda kobinela yo. Alors omoni eloko na yo wana soki eza, c'est donné na ba 49 grand esprit supérieur. Sikoyo na kati ya 49 grand esprit supérieur wana, bato tout te moto baka na esprit tu wana. Moto mosusu ayaka kaka makambo ya bitumba, nga nakobeta, nga na sans esprit elobamaka te ke nga nakobeta te. Yo yaka nde sikoyo oya okutana na nkengeli ufuma, obi nkengeli ufuma kaka mbangala, okutana na ye, oyebi ye po kaka mbangala, oyebisa yo ke batumbulaka bato te, mwasi okosimba ye te, motu oyebi okosimba ye na nzoto te. Pire masa na yo, na biso exemple moko, masa na nga moko, tokende feti moko boye na ndenge ya mabe te, na otanga mpe komba masa wana te. Masa wana atumbulanga na ndenge moko, oyebi ke nakomi na point moko, me nayebi ke nali limite na kati na nga moko. Nazosambela bakoko na nga bapermettre ngai te ke nasala mabe, mais tellement alekisaki na feti, obike nayebi nakosimbo na nzoto te. Nabeta ye mbata na montre, mpo alata montre moko boye. Nabetaka na montre, montre sota, montre niefuka. Bato bakolanda masolo bayebi, bayebi te. Nakosisa, nayebi so omondelanga na salo yango, nasali yango mpa montre no avandi nie, histoire esili. Motu tout te basimbaka na nzoto. Nakati na sukisi wana, napesi mbote kaka na ba bapire petit na ngai oyo na nani, vie na ngai moko na odejo Adrisha, motomètre wana, grand maître neti na film. Napesi mbote na petit na ngai, petit Die Die Edingo, po pire petit na Belgique. Aya obike petit, nabosana te, natindoka mbote po petit aoluka nga série moko abolo bavie nani eloko moko na voiture. Napesi ye kombo na yo, nasi ye moko so ali pesa ali akoseka, akoseka abilanga bie fo nalakisa nga bi te. Pesa ye mbote o te koko mandiango, nga bi pesa ye mbote na omona ye te. Deuxième fois ye nabi fo namona koko mandiango, bayaki na petit nanga maître ango, nake natala mpe namona boye ba spiritu via na makambo ebele. Donc voilà, maître Chaka Zulu, bambote ya trop, maître Dao, maître Maurice, la Toulouse, bambote ya trop. Donc voilà quoi. Et puis nabosani te, hein? Na British litabe tabe, yo wumela ti wumela. Sikoyo, sans oublier pire petit na nga moko boye, tobotama nde mokolo moko, oh! Longondo wumela, longondo wumela. Petit nasola kitoko neti na film, asola kitoko. Tobotama nde mokolo moko, le 6 mai. Mais grand esprit. Donc sikoyo na petit moko comprendre bien bien. Donc nde nazalaka boye, donc toa ndenge moko mpo tobotana date moko, nga bia ocomprendre yango, le 6 mai 1960. Petit abotama le 6 mai 1970, écart à 10 ans. Yves Longondo wimela, petit moko alataka bien ya bogar, asolaka mpe bien, Discrétion, mais force eyali. Mais fa azwa biloko mosusu ya mike, bankenge lufuma mpo. Voilà. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup, Maître Mandiangu. Merci na ndenge accordé biso vraiment temps oyo vraiment. Merci l'intervention na yo, Maître Chaka Zulu, vraiment avec plaisir. Merci na Yves Longo, hein, Longonda. Longondo, ouais. Longondo. Donc Longondo na peso mbote esika ozali sans oublier. Hein? Hein? Claude Viti, les musiques de la SAP. Na Napoléon Bonaparte. Ok, merci Napoléon beaucoup. Bonaparte, na bilamba neti na film. Soko landi ba mituri, ba Napoléon Bonaparte, c'est chaud. Ok, merci beaucoup. Aziza ABC vraiment chature, hein, litesse na biso ya Paris. Mes sincères condoléances na Seda Yoka, Seda Yoka vraiment. Oh, wana petit là. Oui, Seda Yoka où tu ko perdre moko ba parents na, donc tous les deux parents bakei. Donc atikeli vraiment orphelin de père et de mère. Na présenté ba condoléances na Mais ngai. parce nga na ti, ouais, wana petit petit Seda. Ben, mes condoléances, nayebaki te, mais nayebi ke petit na drapeau faut azala wana quoi. Donc en tout cas coaching nayebaki te. Petit courage na kocheke yo. Ok, merci beaucoup. Donc, bienvenue Goldberg, la Soudaf. Quand elle Mississa, maître pas comme les autres, hein, maître samouraï, ba osnao, ndenge ezalaka kaka. Ba maître tout à Toulouse, ba maître tout à Toulouse, vraiment, de nasa de cœur, na bino kalami tenga na ya Toulouse, na yo bino moko moko moko, poto beta masolo ya kati, hein. Na part ya maître Chaka Zulu, donc tozala wana. Bon, continuez toujours ko s'abonner na Flair Monde HD, bozala de suite. Lelo na bino maître Mandiangu le bozwa maître Chaka Zulu, ba droit de réponse ezali. Po ba kisi ezali, hein. Maître Mandiangu abombi ba kisi na ye, mais to découvrir on peut maître Chaka. Donc à suivre, to kutali bongo mbala sima. Merci beaucoup.